voiceofcongo.net, news en real time. Bonjour Banandia, Voice of Congo, Pay Vision 55 ans en Afrique du Sud. Lelo, Toye Awa, na bureau, pe siège, ya lisanga bana Congo. Bande kwa bien kawele, bamiso bien ngo, Isala, Toye Awa. Président fondateur, Ayambi Bisso. Vous allez, ma vice-présidente, Bande Moussoubi, Olega, m'a expliqué Bisso, lisanga bana Congo et Bandaka. Tous aura un jour à l'immigration, je vais un contact dans la population. Lelo, Oyo, Toko Muabi. Président fondateur, bonjour. Président Sam, Toye Lelo Awa, Toye Ba, Lisanga, ASB Losalaki, et là on évolue Nini, Toko Muabi, depuis première sortie, deuxième sortie, Toye Ba Lelo, Baction Nini aussi pour entretenir la communauté congolaise pour ma première question. Merci de répondre à ce que nous avons Congo. Je crois que nous avons déjà dans la deuxième réunion de Sala. Nous présentons la commission. Dans la réunion pour nous partager la commission. Lilo, je crois que les Sala a essayé d'avancer. Avant côté moment muzino na mwa mutuna na yo nazala na ko sala appel na ba congolais nyonso tout oui ezali lisanga bana Congo nyonso c'est-à-dire ezali lisanga moko ezali apolitique ils ont la religion te ils ont la tendance moko politique te donc ils ont apolitique lelo ba mi ba na koloba en tout cas toujours pe ba téléphone ebele ba rapport ba email ba toza ko tinda ba CP na likanisi yango ezala mais ezala pété dans sens nini likanisi o biso toujours ya ko sangisa ba congolais surtout moni évolution semaine passée on a la prison on a eu la bande de la prison to bandaki na côté ya basi il y a un nombre de prisonniers à bas si vous êtes condamné ou vous êtes non condamné. Et là, c'est pour ça que même si Banda, Afrique d'ici, nous allons à la prison, nous avons un groupe mogoté à la Congolais. Et il y a des candidatures de Salaki de l'eau, ils ont des candidatures malades. Ils ont déjà des choses malades. Les deux, les témoignages des alliés, je crois que nous avons les capés. Bato bazanga ni mikanda to yami baka mutazaki awa azaki sa mukanda sa nini lisanga elandeli sa même ya kofuta 1K o bate batina ki mbongo boyote communauté connexion te donc évolution penezali tozana baka ya kolanda toza ko même ko arranger ba conflit ya miki asi bato o bazali ko yokala te en tout cas toza ko sala ngo je crois que nous allons les bandeli donc la débit déjà ça malade mon avis que vraiment merci beaucoup Mbebelombe. Merci beaucoup Koloba awa na mission na biso lolobi bisanga ya bana Congo ikende déjà kotala bandeko na prison. Bandeko baza na prison ezali bo bino mokina kotala za groupe de 20 bien ba oyo ba kota kala avant ba wana. Ikanisi na bino eza nini pour un groupe oyo ba kangi ya 20 soit disant ba rebelle. Ikanisi ya likanisi na bino eza nini mpona bango puisque bokende mpe kuna wabeza ndenge. Bon, avant de passer parole par secrétaire général Loba, na koloba boye. D'abord ceux qui likanisi ya qui notana groupe to banaki na prison na lisanga d'abord on ezali awa avant moto ba assister d'abord il faut aller adhérer na kati ya lisanga. C'est vrai toujours ça là ba makamusu volontairement automoni ba kabaka. Alors, ils ont la peine d'être au hôpital, c'est-à-dire que tout ça est petit caca et puis il y a moto de la mobo. Je crois que quand on va dans ce baïbi, mais non, on peut dans le bureau, soit parmi eux, mibali, bakangi, basina bango, tout le monde, non, on va être petit caca mon bureau. C'est-à-dire les sangs pesants et bandits. Donc toujours on a cas par cas, né aux aliments. Ils ont les qualités à bureau, c'est côté qui entre surtout ces gens qui ont, tu vois, les qualités on est pour ça la moment. Je crois que le secrétaire général a placé dans mon moment. Merci, Président.
Je crois que pour Montuna, avant de répondre, la police d'abord, Vision 75. Merci pour la compta la vision na biso Mosala. Donc, vous allez au Kuba na Mosala. N'est-ce pas président Otaï Koloba? Mosala qui première sortie, vous allez le 9 mars. Après, tu as la deuxième sortie le 6 avril, si je ne m'abuse. Alors, vous avez deux sorties, mais la réalisation des gens obligés de se faire. Il est qui est belé. Puis, bazo bimali bazo talibanda bazo ya kopesa biso longonya. Ya koloba que la première fois tozo kamwa que ba congolais ba oki komi organiser na niveau ya boye ko assister bande ko na bango ba congolais o bazangi place ya kolala o bazana problème ya mikanda sans que ba futa ta enka na kopesa kama ko concret ya lobby ya ndeko na biso Paul, n'est-ce pas, plutôt Claudel aye azan ndeko na biso ya Katanga abi na zo place ya kolala bubulu et puis nazaki na prison ba refulaki biso na Congo ba eko zongisa biso na Afrique du Sud ba bateli na prison pendant 6 mois et 2 semaines. Alors même na bilili na eso ko tali na computer wana okomona ye azawana aye papa santa na lobby abi ndenge ni babi to poser problème na ye papa sama kamata ça rien d'abi qui n'a pas biloko oli d'abord que ça zo tomba makasi akeli biloko juge to makasi ya zongi to pesa ba conseil bon to sala ndenge ni poser papier na to bengi bureau ya nani ya baloya for human rights to la Brandfontaine la pesibiso nani rendez-vous to sur rendez-vous ndeko na biso pe ya nani ya congolais moko azui li habito kokende to PCP mbongo ya ticket na moi nani moi koka baketi kuna bakena baloya human rights ba PC mikanda tala dossier monene pe balobi non c'est sa priorité ba PC priorité na mukanda lobby kuto to zo ba lobby zo futele ticket zo ke na nani na lindela po lindela e pesa ye nani 14 jours au ko tambola na Afrique du Sud et permettre ya qu'une sorte na Messina sorte na Durban kuna ye auta avant ba azala refoulé donc ye moko alors banane asa Claude kombo na ezali Claudel banane bi naza kondimate makambo bino bozo salanga boyambaki nga banda lobby bozo pisanga biloko na lelo kutu na tongo papa sama pesi sans rente na Afrique du Sud zambongo belé pona bilei ya mokolo moko eza mbongo ebele azoloba nazondima yango te non tolingi to effacer image wana ya koloba bato nyonso bazoloba congolais eza société moko vraiment bayokanaka te tout ça baconflit biso lisanga oyo ya bana Congo ezali wana ezali kosala kokoba na mosala po tobungisa bastéréotype wana tobungisa bacliché wana moto nyonso oyo amoni ya congolais ba congolais peuple moko to eloko wana esalaka biso pasi tolingi to longola eloko wana donc wana ezali ba cas concret oyo biso to vivre à part ça parce que après première sortie na biso mama moko akatana kutu loboko utaki pe je crois président ebi na lindela na mwana na maboko alobi que non ba ebisinga ke bino lisanga ya bana kuboza ko exister alors na ekotala bino zana problème ya transport pour na zonga na Cape Town. Je l'ai pété, papa sama yaki na bureau to solo na non ezai loko moko ya bien misipe mi solo ba pesi mbongo ya tiki ya transport na mbongo ya biloko ya kolia na nzela akepe et c'est battre auto suite sungi concrètement ezate ke bilobela soki to kosi bakoya awa na bureau bakoloba makambo kolobaki eza lokuta donc pona kolobaki nanga moko tango to bandaki eloko oyo c'est vrai to zali ba cofondateur eloko oyo nazalaki na moi citation eloko oyo mema yango vraiment na modèle biso toyebeli ba congolais mais modèle vraiment ali reçu yango na misala ezosalema na bureau bato bazali koleka bato bazangi place ya kolala baleki topesi bango place ya kolala toza prendre soin na nani tout ça alors je crois que c'est eloko moko ya koloba koféliciter yango koencourager biso parce que toyebi que dans le passé ba congolais soki moto abandi mo eloko bakoya kokota kaka mpona kodécourager yo non eloko wana aussi bate boni bameka baleka nzela wana ainsi de suite mais je crois tour oyo ce n'est pas parce que maintenant les président fondateur azalaki tovimbisa ye motu mais topesa ye mpe longonya na likanisi parce que ye nde azalaki moto ya liboso ayaki na likanisi wana biso mpe toyambi yango
Memi groupe décision donc makambo ezotambola bien na kosenga na bakongolais oyo baza nanu libanda ya organisation na ndenge administrativement parlant nano baleki kosalisa bafiche na bango te bayanoki basalisa bafiche na bango toza na fiche eza wana photo ezali na banani parce soki osalisi fiche ozali na droit mpe ya assistance d'office soki ozalisa fiche na ka misusu oyo nano moto asalisi fiche te soki esengi ka ya urgence intervention moko urgente toki mpe kosala yango ke bon nano azwi fi mais généralement tosalaka neti ya nani oza na problème kende nano kuna pesa komisa kombo na yo aza membre toforce motu te totangisi ye nani na biso règlement intérieur ezali bastatut ata no eza nani lisango ezotambola na mibeko asepeli koforce motu te akomi membre adhérent. Vraiment papa Franck, merci beaucoup. Ngai naza kopesa message na bakombatant na biso ya Djobour ndeko na biso se kazadi tango bakanga bato bazali problème na misolo ngai mo en particulier na yebisa yeke non lisanga ya bana Congo ezali na se kende kutana na président fondateur Sam akosunga se katika na bayate ti lelo bandeko musu baza koyimayima oyo ezali makambo tali société na biso na Afrique du Sud balobi bakangisa ba Congolais epai ya ndeko na biso mosusu tokoki kotanga kombo bato lelo baza kotungisama balobi pourquoi président Sam aza koutiliser mpo na ye te akutana na collègue ne businessman basolola mpo na libération ya bato wana mais ngai en particulier nayebi ke non président Sam abengaki déjà collaborateur ya master na biso dems oyo azali bongo maître roli basololaki ngambo azalaki témoin mais population sikoyo ezocomprendre te est ce que président aza mpe kotya litoi na ye na bato ya communauté baza kokangama ou bien akoki koize na mpo na ye te akutana na ndeko na biso congolais akangisi bango mpo basolola. Non, mais pour la montuna wana déjà tout ça au courant. Et puis tout bien qui moninga wana ou azape businessman azana mo banzira na epé ebele misa to misa ninga la ko la je quoi lobby to ko sala na ye to sola ki na ye lobby to ko sala na ye après yebisa biso lo ni to ko sala pour alléger ka wana mais lo na ninga ko ba bande ko na biso boye lisanga ezali lisanga pour nous avoir solution à battre surtout mais toi il va pas kotambola c'est pas dit que OK au beti moninga le kofi kuna oui il y a tabakanga lisanga ko na obimisanga non lisanga ko intervenir mais ceux qui louent le big non na makambo o basali c'est-à-dire ba ko assumer et loko basalaki biso nous a au dessus à lo mboka ote mais déjà tous au courant moto akangisi ki bango pe azali au courant habito kokutana et là le lobby aussi on a garanti communauté congolaise à lobby boy pour na lisanga ya bana Congo azali prêt pour na kokimisa bato et là garanti biso ya moi oya lobby mais nanu to mona ina yete je crois lobby bureau ya kino komona ye to komema pe o to zui o to relaxa ye na ndenge to yoki kuna mais je crois pourquoi azali homme de parole pe azali businessman en tout cas pour na bana Congo le sanga par la Congo donc en tout cas à condamner maloba na ye donc je crois déjà le sanga déjà c'est ça qui intervention dans le Cameroun vraiment bandeko balandi Voice of Congo bino moko balandi monoko ya président fondateur Sam Zemanga oyo tolobaka toujours na émission na biso ke non moto ya motema malamu moto ya motema boboto biso baye oyo neti ngai moko en particulier na ye awa na adhéré librement na bana Congo lisanga ya bana Congo fiche na ngai yango oyo moto nyonso akomona elongi oyo ezali ya ngai baforce ngai te batindiki ngai te bapesi ngai mbongo te na adhéré librement parce que ezali eloko ya bana Congo ezali ya biso bakongolais bokotala biso tokosigne awa bokomona yango vraiment que non c'est pour la population congolaise baye baza kodute baye baza koyimayima soko ozali na motuna yaka awa na bureau ya lisanga bana Congo s'occuper olingo yate tokotia numéro ya secrétaire général na C comme ça au bengaye au solo la bo expliquer bino bit pe vision ya lisanga bana ndengolomé. Merci bandeko balandi émission Vision 55 toza awa ndenge totai koloba toye kozwa biyano na kati ya bureau ya lisanga ya bana Congo. Lisanga ya bana Congo ya solo eza lisanga oyo ezosangisa ba Congolais nyonso tout
président lobi tozana besoin ba congolais nyonso tu baya kokota na lisanga ya bana Congo na lisanga ya bana Congo bazo obligé motuté na lisanga ya bana Congo bazo luka batu oyo ya bwani ya batu ya mayele oyo bakoki kotambwisa communauté na biso ekende liboso parce que tolongwa na makanisi oyo batu bazala nango ke communauté congolaise baza communauté moko bayokanaka te fu tolongwa na place wana tozwa nzela ya sika na lisanga ya bana Congo po tokende liboso na lisanga ya bana Congo elingi koloba te ndenge président otayi koloba soki ozotambola mabe otya poa na yo na lisanga ya bana Congo lisanga ya bana Congo eza kosalisa batu oyo bazotambola na nzela eza te kobundisi motu mpo loba ke lisanga ya bana Congo ekozwa charge lisanga ya bana Congo tina nango nde yango wana nayebi te soki papa aza na likambo so akoki kobakisa mpona oyo tokotuluka awa. Permettez na quatre paroles secrétaire. La fois passée, le président du bureau na Kin Malebo et pas ya Negonabiso, patron Nabiso, Mike Mombito. Tout le monde a bureau, ils allaient faire un écolo. Mais tout ça, c'est pour les deux dans le siège. Tout le monde a bureau et comme il y a un jeune premier, ça perd, bah tu as ça bien, à éviter. Qu'est-ce qui a fait que non? N'engagez pas ça pour en convaincre. Bah jeune, oh il fallait qu'il y ait un héros comme Douma, bah ya na lisanga bana. Merci monsieur le journaliste. Je crois que problème nyonso na entreprise nyonso na organisation nyonso ezalaka toujours na ba objectif oyo organisation emi asignaka na biso na lisanga ya bana Congo lokola Congo lisanga ya bana Congo objectif na biso ezali tosangisa bakongolais nyonso kolo babikolo bajeune basi bana biso nyonso tozala lisanga moko soki tozali congolais oyo vivraka awa na Afrique du Sud. Alors mais tokolakisa yango na ndenge moyen po to conquérir nani na bato wana ezali kolakisa bango bolingo entraide kosalisana na solidarité na nyonso wana po moke ntango tozotambola tozali kovise koconstruire ou koreconstruire culture patriotique ya bana Congo. Alors likanisi wana eséduire bango mutu nyonso non seulement tolobi na maloba ke mosala biso ezali kosangisa bato toki osangisa bato kaka na maloba te bazomona na misala oyo makambo tolobaki ya liboso tala preuve ya ndeko na biso bapapier oyo baavocat ya human rights oyo moto ozalaki na prison 6 mois et 2 semaines tala bapapier yango oyo tokei toassiste bango toassiste tala yango ezali te ke o non bangula toboyi na boye tala ba preuve yango moto ayaki don naza na problème ya nani ya ndako aye mpe tosalisi balekaka awa bango moko mpe batali babino non liboso tolobaka kaka bato bazoloba mais oyo tomoni ke non seulement bazoloba mais bazorealize yango oyebi na mboka oyo mpona kobisa meme 100 rende 50 rende eza pasi mingi mpo mbongo mpe mpona kozwa na mboka ezali pasi mais lisanga eza koparveni kofutela bato meme ndako 800 rende 1000 rende baza bapesi biloko ya kolia bazopesa bilamba ya kolata kokenda na baprison batai te ezali kaka lisanga teke oyo tomonaki eza bandaki koexiste liboso bon tokosala boye tozama basalaka na bango te mais oyo ya biso ezali makambo ya lokuta te tolobaki tokosangisa bakongolais nyonso ezala ozala jeune ozala vie ozala nani boya mais bolingo nde ekamba etongala biso bolingo kosungana yango omoni bajeune wana baza séduit na idéologie wana oyo ezali palpable rendu palpable na misala oyo biso tozali kosala bazali soki na ntongo soki tokoya na ntongo avant parce que ngai navandi mosika na edenvan tokoya boye na ntongo meme ba 7h 8h bato baza déjà na porte bazozela wana bafongoli biro te 7h du matin osala mpona nini engouement wana tocomprendre yango tokanga nani na 18h shop na 18h tokanga obokanga nano te tovanda 19h 20h tokanga 20h ekoki te tovanda on comprend ça parce que bazomona misala oyo ezosalema na okomisa te papa mpo omoni moto oki oza mpe na mbongo na biso mpe tozomona ya mokeme mpo na kobimisa opesa eza mwa pasi mais je crois eza nani wana nalingi nazongela moke dossier kolobaki ya bandeko na biso bakangaki wana 20 nakolobaki omoni lisanga oyo ezali mpona kocreye baennemi te tozali bato nani kusansi biso tokoki kosangisa bato nyonso me nde toyeba
na kati na lisanga mibeko ezali même règlement na biso intérieur soki otangi ekomami wana moto azali na mbeba okoya lobi yo yaka osalaki boye osalaki commission juridique ezali kosambisa ye koloba etambololi wana yango te tokebisi ye mbala mba soki aza nani te mpo eza na compétence na biso tokoki kokamata nani wana totransfere na baautorité compétence sud africaine na ka ya nani ya bandeko na biso wana bazali na bango barebele te toboyi bango te non tozwi requête ya nani ya awa teke baya kono tala tozali na posa na bino boya kosungana na ka mais biso moko quand même na ndenge tozali bacongolais président azali wana tozwaki toformaki délégation tokende kokutana na ndeko na biso oyo azali plaignant alobi bon nakotika makambo na maboko na bino en tout cas bolandela yango mais lokola eza makambo ya bana lisanga ya bana kongo ekoti na kati tokende tolibere bato wana donc toza na kati ya processus yango baza bandeko na biso tolinga te baza bandeko na biso tolobaki yango na lisanga oyo tika na libola yango malamu ezali apolitique lokola président ozali moto ono MLC o PPD o moto ya société civile to nani problème na biso eza kuna te lokola ozali congolais olinga te ozali na kati ya lisanga okozala sikoyo okobénéficie na baavantage mingi ya lisanga ntango koya kosala adhésion na yo mais olinga te ezali lokola impere oza na kati ya libumolo ozali na kati ya lisanga oyo parce que biso tokosala tout mpo tozwa soin ya kobatela baintérêt na biso tokolisa bolingo wana bomoko donc bandeko wana baza bandeko na biso tozali kokanisa bango tozali na kati ya processus ya nani wana mais sur le plan juridique toyeba mpe eloko oyo soki oaccuse moto kola papa asalaki paf akei plaignant biso tokelongola plainte wana ata alongoli plainte toyeba yango na procédure mais l'état akoki na ministère public akoba oui olongoli merci mais eloko oyo biso tokolandela yango toyebaka yango mpo soki peut-être processus yango ezwi mwa ata moke okoloba mais comment il faut toyeba eloko wana moto nyonso ati yango na nani vraiment mibeko tokoki kotranscende mibeko te tomoni chargé ya finance ya lisanga bana Congo saper nayebi te ndeko vraiment jeune premier président aza kobanga te otya jeune premier chargé ya finance non kobanga eloko te po lisanga eza na mibeko nango donc mibeko ezali nongo oyebaka mosolo mpe basala nango liseki te donc soki atie mwa nungunungu na nini mibeko nde ekokanga ye mais ezali c'est-à-dire na qualité na ye ayebi mpe makambo mosolo yango totie lisanga ezali ya mokolo te mwana te eza lisanga ya bacongolais donc ntango ye alongwaki aye koadere c'est-à-dire aza congolais eloko mosusu na kobakisa kaka lano tolobaki tozokobenda matoyi oyo ezali lisanga ezali politiki te soki oye okota na kati ya lisanga politiki ozalaki moto oyo asongola politiki otiki politiki na oyo libanda oye osololi makambo ya lisanga soki obimi ozwi kazaka na ya politiki oke place basalaka politiki donc awa ezali lisanga ya bana bacongolais ezopona couleur te ezopona tribu te ezopona te na nzambe te ezopona kaka oyo ayebi aza congolais aza na mposa koya koadere na kati ya lisanga aya koadere. Vraiment merci beaucoup président ndeko pesa bayeba otala yo kombo pe fonction na kati komona ngai Carlos ngai nazali vraiment toza mingi côté ya finance tosokokanga na bango etali finance ya lisanga tozala na président fondateur biso tu na bureau secrétaire général bato tune tozalaka awa eza vraiment eloko moko initiative moko ya bien oyo ndeko na biso président na biso samzemanga azwaki mpona kocrée vraiment lisolo oyo mpo nungunungu na baproblème ezalaki mwa mingi na communauté na biso vraiment lisanga bana Congo eza initiative moko oyo esali déjà makambo ebele depuis tobandi et vraiment tomoni eza ma unification ya bacongolais kotya bango koregroupe bango lisusu ensemble parce que vraiment ekomaki na mwa désordre moko ekomaki mwa trop surtout na Afrique du Sud makambo kobetaka bato makambo ekoma ebele ntango ndeko na biso président na biso samzemanga azwaki initiative oyo yango omoni biso tu tosepelaki mingi toya kojoindre toadere po tosilisa vraiment makambo wana tozongisa culture na biso ya bacongolais mpe bondeko na biso ndenge tozalaka kala mpo namoni on dirait ke tokomaki kobunga mwa culture ata na ndenge vis-à-vis ya respect ya age ezalaki vraiment mingi lisusu te komaki mingi bapolitesse bamakoki koma ebele
yango moni vraiment depuis lisanga bana Congo to banaki makambo mo epele ba résolution na ba solution ezomonana ok je pense que yango nde na ngana vraiment merci beaucoup toza na lisanga ntango naye na lisanga nasanga na bato parceke nayebi identité nanga ene aza congolais lisanga ezali kotya leki na place nango mpo mpe na place nango donc lokwa nayebi ke bacongolais awa tondo otambola bien te lisanga eye mpo ezongisa biso na nzela yango mpe na sadele na kati ya lisanga nyonso nakoloba yango merci papa pour la parole tozaka ere boye kati na biso lisanga bana Congo eza communauté mo déjà réunie ba valeur oyo tozangaki tolingi songa kati na biso po toza ensemble toyebani tosala lobi et tant que congolais donc faut franchir les caps ça va c'est tout merci balobi oza changer la relation publique bastratégie nini oza nango mpona koatire bato baya na lisanga na biso bon bastratégie ezaka to développer bavaleur moko réel parmi biso po tobungaki mwa mingi tobandi na Afrique du Sud nde ezali des points d'ancrage tokobima tokokende ntina baextrémité nyonso place diaspora congolaise ezali donc fusion eza tellement monene bomona kaka extension nango lanisanga na misala oyo bakonzi baexplike bino pomona okaka vraiment merci beaucoup ndeko merci bouti kolanda oyo nyonso tosoli awa na kati esika oyo mais président biso toza bapandisango na bino awa vision 55 eza émission na bino toye mpe kopesa toye toprofite mpe topesa sango ke tokendaki kotala 25 prisonniers oyo ya bacongolais wana na compte ya pardon 20 congolais oyo bakangamaki na prison ya Pretoria oyo balobaki baza barebele tokendaki kotala bango ya solo baadere te baza bana mboka ndenge bino bozwi mokumba oyo boyebaki bokokutana mpe na ka mosusu oyo ezalaki bokosalisa kaka ndenge bino moko oteki koloba soki moyen ezali bokende kosunga ata bango na biloko ya kolia kaka parce que makambo mosusu bolobi mpe ke eza na niveau na bino te mais soki ata mwa présence mwa nani ya kolia ezali okokende kotala bango peut-être kosunga bango atake bacongolais. Vraiment merci beaucoup président fondateur, mot de la fin avant de lancer. Bon, nga na koloba kaka boye nasepeli quand même ndenge bino mpe boye kojoindre biso eza makambo lokuta te oyo eza makambo ntango yesu alobaki na ye tia mosapi omona c'est-à-dire bino moko mpe boye bomoni basolution oyo malgré toza na débit basolution quand même oyo tozali korésoudre na niveau na biso tozango na ebandeli nayebi ke ndenge tolobaki na ebandeli masuwa eza na ebandeli oyo nyonso alingi koya kokota na masuwa aya kokota po tokende liboso donc eloko nakaki koloba ya mwana kaka bandeko oyo bamoni ke azali congolais aya kokota na kati ya lisanga bacongolais ezali mpona profit ya biso nyonso bacongolais. Merci beaucoup président fondateur, papa secrétaire. Merci beaucoup. Mot de la fin na koloba kaka pour la présidente babi mosala eza ebele mais basali baza ndambo toza na posa ya baboka bato biso bino bajournaliste bapanzisango na nzela na bino mpe lisanga oyo ekoyebana baobjectif ya lisanga oyo ekoyebana misala oyo tozosala ekoyebana bato mosusu mpe bakoya awa eza makambo ya politike te makambo ya ekolo te régionalisme te bato nyonso tozoyamba bango lokola na kati bana ya famille ya lisanga ya bana ya Congo bana tata moko mama moko ekolo na biso tozaka moko eza mibale te Congo donc bato nyonso mutu nyonso alobiki aza congolais yaka na kati ya lisanga et puis mutu nyonso oyo amoni ke idée oyo biso tobandi eza ya bien ozala congolais te mais tolingi koya kopesa mwa contribution na po lisanga oyo ekende liboso mutu wana mpe aza bienvenu parce que tozali na posa ya nani parce que misala ndenge tolobaki ezali ebele mais bamoyen toza na yango vraiment mingi te toza na ebandeli bambongo ya bapoche tozobimisa yele moko banani tout ça ainsi de suite mais je crois que soki toza na basponsor babanga te parce que discipline financière oyo ezali awa namoni epai ya mwana nga wana atelemi discipline financière kocontrôle banani awa azokende kuna na secrétariat technique monsieur le kotaki tel jour bacotisation ponctuelle bacotisation hebdomadaire modèle aza konyonga bamikolo ya kotala nani kocontrôle
na oui que Makamolini à la fin de chaque journée avant biso to bima ami secrétaire général tala na ni liste ya ngolo moi mission le contact à la fin de chaque journée to yeba ka mission le contact na na caisse PO et bima à travers misalo bango bazo ça donc moi me dérapage bu ke fimbo ye to tangi mibeko fimbo donc na moni ezali sérieux ezali na kati ya gestion organisation bo banga te ba sponsor to za na posa ya ndambe mission le poto sala misala to za na yango objectif eza monene mais ba moyen na eza merci. Vraiment merci beaucoup Papa Fataki, merci Balandia Voice of Congo, merci Balandia Vision 55 Papa Franck. Papa Franck oyo ezali ndako na bino munorengo obeta libaku tozali mpe Papa Mouli ya boyekolo balelo toyebi te vraiment bandeko ya lisérieux dans cette organisation. Je remercie bino na ndenge boyambi biso développer. Merci Lisanga Bana Congo sponsor ya Solo Nzambe likambo bino bokelikalisio bino bozwi ezali pona kosalisa bato yo bobotami na bango mama moko te papa moko te bobimi pona kosalisa bana ya Congo Nzamba kozala na bino émission na bino Vision 55 pe to kobanda kolanda bino na ba place nyonso pona kopanda sango na ba oyo nanu ba adhérer na mouvement OT baya kokota na Lisanga Bana. Voilà bandeko Balandia Voice of Congo pe Vision 55 vous allez voir mon président ya Lisanga Bana Congo tolingi totuna ye d'après président fondateur na ya bete biso biso bakenda na prison opesa biso l'exit na yo na vie oyo bakongole baza komene muna na prison centrale ya la prison. Merci ndeko 55 na sepeli na mutuna na yo mais pasi na mutema parce que tokei tokuti bandeko na biso ya basi ebele baza na kati ya prison bamosusu basali 7 mois azwaka visite te une année azwaka visite mais mukolo bamonaki biso on dirait ça mukolo oyo prisonnier abimaka libanda et puis baleli mingi bandeko na ngai tolakisa bolingo mpo bandeko na biso mosusu baza komona pasi mwana mwasi aza koyebisa oki asali 7 mois aza na bande hygiénique te aza na kaleso te bilamba oyo kaka oyo bakangaki ye bilamba esi ekufi kolia pasi ome lokola café ti miliki il faut azala na momo azwaka visite te akobika ndenge nini ntango bamonaki biso basepelaki mingi tokutanaki na baoyo nano bapesi bango sentence te na remand alors bayebisi biso ke bandeko ya basi mosusu oyo basepesa bango basentence ba 12 ans ba 15 ans bango visite na bango ezalaka samedi na dimanche mais baoyo tomonaki bango eza baoyo nano bazwi sentence te mais eza mosala boko makasi epe monene eza match ya football te oyo bajoueur baza soki 12 koto oyo 12 nyonso tu neti 24 bato nyonso tu baspectateur baye kotala bango oyo ezali lisanga ya bana na Congo biso nyonso tu tosangana po tosuka bandeko wana parce que biso tokokoka te eza tellement mosala makasi tobandi nao na bana basi na Sun City mais tokei nano na baprison mosusu te et puis tobandi nano bana mibali te alors toza kosenga appui ya moko na bino oyo akose sentir ke aza congolais atala makila na ye eza komona pasi na kati ya prison ameka kosunga po tokende kosutala bandeko na biso tikoede bango koremonte moral na bango ata baza na prison baza bandeko na biso tosenga ke bango bachange makanisi na bango bachange tamboli na bango ntango bakobima toza na koliki ke bakotambola lisusu mabe te bakotambola malamu po ete basi bazwi correction prison eza centre ya correction. Vraiment Balandia Voice of Congo de partout dans le monde baye baza kolanda image oyo sikoyo bozali sikoyo devant bato oyo bazali bien, comment je peux dire, bato oyo bazali na oyo bokokota na contact na bango soki bozali na bandeko na bino bakangama wana na Afrique du Sud boyebaka kendenge ya kota na contact na bango lisanga ya bana Congo yango oyo bobenga bango bokomona nimero eza kodefile na se awa bobenga bango bokota en contact na bango bazali ba personne oyo bokoki kokota en contact na bango de façon ke bavisite ndeko na bino wana na prison ya South Africa baluka bayeba qu'est-ce qu'il faut faire peut-être ndeko no basi bakatela kuna il faut futaka mwa moke abima me moto akokutana naye azalaka te vraiment bobenga lisanga bana Congo mpona koyede mpe bandeko oyo mpe azali na eloko alingi kotinda po soutenir bacongolais awa na South Africa abenga na lisanga bana Congo nimero eza kodefile awa okozala le bienvenu. Merci beaucoup. Merci.
voiceofcongo.net, news on real time.